Mbote, bonsoir. Mbote Mokil Mobimba. Mbote babonné à Ina TV officiel. Abonné à Ina TV. Tout ce qui n'a pas ban sonan o vous s'abonner te ou bana ko s'abonner et belé. Engin oyo ils allaient se retrouver wapi awa. Ils allaient bongo na commune Yansele na quartier Laurent désiré Kabila. Quartier oyo ils allaient bongo pene ya aéroport international ya Nchili. Quartier oyo esali l'état congolais akoka kozwa ba mesure pona koluka kosala démolition nesika oyo kasi démolition ezali pona nini démolition ezali pona koyeba ko sauver ba vie ya ba congolais na bisika oyo batonga bandako oyo esengeli ete bato bakokana kotonga te pona nini oete bisika oyo ezali bongo réservé na régie de voies aériennes oyo tobengi bongo RVA na mokuse oete soki avion tosouhaite te kasi babaka mieux vaut prévenir que guérir soki avion eraté décollage ekoki kokwea na esika oyo to en cas ya makambo nyonso ya mabe na baoyo etali sécurité ya mboka eza bisika oyo esengeli ezala toujours polele selon ba information oyo toza nango kasi bisika oyo lisusu ezali bongo na babiloko oyo esalaka ete po ete moto nyonso atouti libanda mboka touti na baprovince mpona okóma na Kinshasa oyo elakisaka ete ya solo okomi penepene ya aéroport ya Njili esengaka ete ezala polele ezala ouvert kasi nyonso wana ekangami na baconstructions anarchiques esika oyo na quartier musée Laurent désiré Kabila na commune ya Nsele na cadre ya koluka koevite basanction mpona bokangami ya aéroport international ya Njili na yango l'État azwaki mokano ya kopase na démolition na esika oyo mpona kolibere ba espace oyo ezali bongo ya RVA yango tina ya démolition ya mokolo lelo awa na commune ya Nsele na quartier Laurent désiré Kabila tokotika bino babone na biso bokoka kolanda émission ya mokolo lelo kasi tosengi na baebanso nano basabone te bakokana kosabone tozali pe na opération sunga chaîne na kosombela chaîne bamatériel caméra micro machine drone oyo nyonso esalaka ete mosala ya journalisme ekoka kosala malamu tosengi na bino bapartenaire boya ebele mpona kosunga chaîne na biso ekende de l'avant mosala oyo na quartier Laurent désiré Kabila ekozwa mwa mikolo ebele po ete quartier oyo ezali monene makasi ebele batunaka bozobuka boye eske bato bazalaki averti oui bato bazalaki averti bazwi mise en demeure 2 fois e ya suka ezalaki bongo oyo ezali ya rappel mpona kosenga na moto nyonso akoka na koluka esika ekokende na kolibere espace oyo ezali bongo ya l'état congolais na nzela ya régie de voies aériennes oyo tobengi bongo RVA na ngonga oyo tokosenga na bino bokoka na kolanda émission oyo ebandeli ntina suka mpona kosunga chaîne na biso ekende liboso bokommente bopesa basuggestion bosala biso bareproche na ntina ete ya koyeba kobongisa mosala mpona évolution ya chaîne na biso mpe mpona nini oyo ezali koleka na mboka na biso soki bokomante tokozanga te korépondre bino kasi na ngongo totiki bino bokoka kolanda lolenge démolition ezali kosalema awa na commune ya Nsele na quartier Laurent désiré Kabila botala lolenge bandako ezali kokwea mpo nini mpo bandeko bayebaki te esika nini ya kosomba ya malonga mpo bandeko bayebaki te esika nini ya kotonga ya malonga oyo nyonso ezali mabele ya RVA moto akoki kotonga ndako na esika oyo te kasi bandeko bakinois to bandeko bakongo bavivra libanda mboka toyeba tofongola
tofungola mémoire tofungola mayele ete mbala nsima toyebaka esika nini ya kotonga to esika nini ya kosomba. Bisika nyonso ezalaka bisika ya kosomba te, ezalaka bisika ya kotonga te. Totiki bino kolanda na molai nsango émission ya mokolo lelo awa na chaîne na bino bolingaka mingi Ina TV officiel. Merci.